Bonjour la famille, c'est toujours moi Gilmas Nakacha Masolo, toujours la chronique d'Inet TV. Bon mitungisate na absence na ngana réseaux sociaux, c'est parce que naza ko bongisa studio. Kala mingi te boko zo studio munene o na niveau ya Canada sika studio na ba parking kozala. Et si kali na ko bana ko inviter ba musiciens ba banda ko ya ko sala interview awa. Na chaîne chronique d'Inet TV. Donc bozala toujours wana parce que nazawa pona bino makambo nazawa kusala nazawa kubongisa sepona kusepelisa bino na mini choyo boza kusepela kutu na mini studio nazana nango ba image zana nango bien mais en tout cas tozoya na makambo wana ya bien makasi yango nazawa kusenga na bino bandeko nanga ya France, Belgique, Allemagne, Canada, États-Unis bino tu Europe mobimba Asie boza la scotché bosa abonner massivement na chaîne chronique Net TV yo kuiza place ya maloba place ba analyse intelligence surtout alors ba prédiction ya shit ya fali banak déjà koloba ma depuis ba 2018 mais ba tout élément que bazalaka accro na lukuta oyo fali a mema pena na réseau et comment pas si bo détecter ba vérité na lukuta et comment pas si bo e ba vérité a makambo mais tellement que biso toza wa pona makambo wana yango na sala ka moyen nyoso na memela bino ba analyse ya bien bino moko sika bo banda ko analyser ko méditer na mama kamona za koloba fali côté rumba so botali bien rumba oyo batu baza ko beta boyoki fali azana ba rumba wana pe bele me ba rumba oyo za ko tika la etikalineti donc ba tibe ba chef d'œuvre fali azana ngote ba œuvre oyo boko ya ko kuta na ba musicien oyo basalaka penza rumba boku tangwe pa ya fere boku tangwe pa ya Koffi Olomide ba jibe ba wera basala ba 13 ans okuta ba Ericho Watanabe azana ba bem ba nzembo ya bien ezawana me kote fali ba nzembo na ekoma ba courte joie e koma net biloka ba chinois e yaka me ume la kate eza ko sila avant botali kote ba musique ya mbangu wana ba musique dansante fali aza bon te côté ba générique wana beaucoup tangwe pa ya ba Koffi aza abeta ka générique na yebi so botali ba boyoki ba selfie ba nzembo za wana mais inos biska ye ko fandi sa ba nzembo da sante na ye eza na éducation ba nzembo nyoso inos bi abeta ka ba chasso da sante eza na morale na kati to bandi na ozo beta mabe to ye na yope to beke olandi meme atanze mortel 6 banzembo ya inosbi eza banzembo ya ko egeye batu bozo sepela bozo bina me boza ko zo appeler son akati me makambo ya faliza ka chéri pesa ngati awa enku mbilo ka fali ya ngwana en tout cas cause ba déclare fali eza na makambo ebele na kolobela nanu entourage ya fali eza parmi ba cause ya shit ya fali entourage ya fali eza bato baza na capacité ya kolobela fali penza vérité ya face entourage ya fali jamais ba kolobela fali ki awa preso awa uza ko gafe awa sali erreur awa il faut rectifier jamais yango fali moko loba asala ka 80% ya misala ya musique na kati ya studio pour vous prouver que musique ya fali ezalaka mingi na monotonie c'est parce que ye moko aza ko sala tout akende koto azonga boy amata akita c'est toujours lui yango boza koyoka à tout moment chaque album bozoye baté album o eza 1 ou bien 2 soit et boeto boy puisque eza monotonie sur monotonie wana na okota su na makambo wana te na kozonga sika na makambo oyo eza kotala ba côté ba humiliation boza komona kala ba ane oyo il fallait aleki na humiliation plus de 4 humiliations mais nyoso wana eza kolakisa kaka shite parce que er mutaza na voix na va à poupe ba humiliation na pendeza la kamike mais fali na ane oyo aza na plus de 4 oyo ya suka wa eza oyo boyitu botola ki na delmen eska baza ko zoine ti mutu ya sécurité alata ki bilamba lokola ba kade bomona ki bino moko ba kade ya mobutu ya kala so botali sika na oyo ya BET BET nde esika wapi na mona ki ete vraiment notre fali akomi na suka akomi neti epave mutu azo ki pe esusu yete un invité na niveau ya BET invité mobimba mais aza koleka inaperçu
na miso ya bato. Invité aza na kwen na mire kuna. Muta ko lobisa ye aza te. Fali aza isolé akomi azala ki ko monologue ye moko. Aza muta bato ba benga kanini. Muta aza ye moko. Lonely, lonely person. Nde zala ki fali sika na kote kuna. Azangi mutu. Ya coupé sa tambote ba journaliste bazo lobisa yete ba cameraman na ba photographe baza kota la yete bazo kanga bato puisque bilatela oyo fallait memaki kuna eza ko honorer bato te bilatela wana eza ko lakisa te ki azala ki invité bilatela ya fallait eza ko tia bato ba koma na confusion bazo bate nani nde nani fallait makambu oyo il fallait ki a corriger ango depuis kala mais puis tellement ki ye alingaka na pe conseil yete fali alingaka na openi ni conseil yete olingaka na open muta lobela yote yo za danger ozana makambu nyoso obundisaka batu nyoso makambu wana nyoso za kozongela yo yango na za koma na poe ya ingratitude sona lobeli ingratitude muto azonga na mabete bota la bino moko batu nyoso baza entouré na fali pupa makambu ni balobaka sur Koffi Olomide langage nini baza ko jeter avec Koffi Olomide Koffi Olomide muto a façonna fali Koffi Olomide muto a simba fali apesa fali chance Koffi Olomide muto a mema fali na poto muto a liboso Koffi Olomide muto a sombela e ba passeport so na bandi ko kotanga makamu Koffi a sala fali to tokola la wate tokola la wapenza mais en tout cas na makambu wana nyoso batu ya fali baza toujours ba aigri ba hene ba jaloux ko ba fingi ya mutu oyo alakisa fali nzela mutu oyo apesa fali vi bazako finga ye même entourage ba bazalaki na capacité ya kufinga bazana capacité lelo ya kufinga bana ya kufali pupa fali azako pesa bango audience wana entourage ya fali bazako finga bo balobela ka fali bazako finga bana ya fali bazako finga mwasi ya fali mi fali azako tala yango fali azako poster bango na ba réseaux sociaux na ye après ko finga la ina no bana na ye propre pe azako en tout cas c'est désolant ko yoka ko tala makambo ya boye mwana fali azako lela na réseaux sociaux muto aleki bandiko finga mwana na ye soit disant que azako lela po papa tiki bango soit que papa tiki mwana yoza mulobeli ya fali ozako yako lobelango avec esengo olia ko yebisa ndeko na yo patron na yo ke balbwa kakabana te me yo ozawana pona ko yako seka mwana lisusu quelle malédiction na biloko ya boye bozak vraiment sire que fali okende liboso avec ma comportement ya boye bozasi que fali vraiment akokende ko zo trophée ba biti. Je ne crois pas et je ne pense pas. Et loko mususu. So na lobeli ingratitude. Na lobeli makambo entourage naye. Na lobeli abiyema naye. Na lobeli ke falaza me koni na bato. Aza me connaissable na bato belé pona comportement naye. Et puis musique naye. Botala musala oyo falaza komemela bato. Musique ya fali ya 2016. Bo comparango na musique ya 2020. C'est la nuit et la journée. Fali azo travail li susute. Musique ya fali eza na qualité li susute. Musique ya fali eza na street mais li susute. Musique ya fali eza captivante li susute. Et comment net musique ya ri, musique ya balabala. Ba musique na ye so to tche lelo musique ya fali bo to tche musique ya bina file ko le ka fali côté musique. So to tche ba costo sakanate na musique ya Fabregas barumba ya Fabregas bo yoki studio ndenge amtravaka banzembu naye ya pa match fali na bite se bo kutie na catégorie nini puisque côté ba chant lelo inosbi azo mema bango likolo côté barumba tokoki jamais kolobela rumba to tie fali pendant que Koffi aza wana toke ndeko cha fali pendant que faire gola za wana c'est impossible toke ndeko cha fali pendant que ericha za wana c'est impossible fali toko che na position nini yango bozomona na za koloba declin na ye za penza eza a marche chite na ye eza deja a marche makambo bandaki na ba 2018 2021 mianje mi demo na tokos debi makinzela moko mukolo moko tamoko nani lelo azako konza na miziki kati ya des albums wana tolobela penza
token de kolobela mianji mi demo avec tokos de atabino moko mutoke de koyoka penza mianji mi demo akende ko zwa peta akoyoka nani tokos de za album moko en tout cas entièrement échoué eza album moko ngana benga tiango ne bandeleza miliki eza loko moko après une semaine et s'il valait mais boyoka banzembo na ze kubenga penza ba caviar banzembo na benga ka vin. Ils ont un zembo local à mi-anjimi demo. Boyo kan zembo local à amour vrai. Boyo kan zembo local à désolé. Pour nanga désolé, c'est la meilleure chanson. Mutoa mata guitare. Pour nanga y. Gombe na gombe zawana. Banene amour véritable, je crois. Ba coyote. Ban zembo zé belé kuna. Boke ne kotia ban zembo wana. Boyo ki ba instrumentation. Botangi ba lyrics. Botang ango kwen internet. Botangi lyrics. Oyoki yango oyoki penza ba text nenge ezali oyoki ba streamer oyoki mungongo et puis ba video ino fali pou pa enani erichaza kuchia boke ne okompara ngona to cost de atabino moko toke nenano 1 à 1 yango bino ba ubawaro bango moko basi ba comprenage botala ba waro depuis ba album to cost de na bango kota di lelo bango moko bakoma ba méconnaissable na banzembo soki bo bandi kuchia bozui penza nani oyo wario ya solo bochawa et puis spirit ya solo baba na ko décortiquer banzembo spiritas baza moi likolo makasi par rapport na tokos de yango naza ko bisa bino fali côté rumba faire ale kie kofia le kie le karma pa le kie fabrigaza le kie bina fila le kie erichota le kie kutu ibratoro tolo bakutu te ibratoro le kie sika côté bas musique dansante mais si n'avez pas qui bilo déjà que et flani kofia lekiye surtout que maison mère balekiye inosbi lekiye na musique parce que inosbi c'est de la machine à banzembo dansante avec bonus nango ba conseil message za na kati ya makambu naye sika biloko ya boye toke de kochia penza fali na batop ou bien fali na shit fali azoko karumba susu te balekiye ba musique da sante aza bonte ba streamer ezate musique ne koma monotonie sika kozala numero 1 na ndenge nini akozala numero 1 na façon nini akobanda kokoma na niveau nini ya kokende koleka batu ya barumba akozala na niveau nini okende koleka batu ya banzembo da sante côté vie aleka na e batu côté vie c'est normal. Mais côté banzembo eza kotikala. Banzembo eza kotikala lokola banzembo neti ba 13 ans. Blandine Pemba. Banzembo lokola surprise Kapangala. Banzembo lokola 48 heures G Coco. Banzembo lokola BM. Banzembo lokola la Coyote. Banzembo lokola désolé. Tozana kotona banzembo lokola regarde-moi. Banzembo lokola maboko pamba. Banzembo lokola jugement. Fali au kende koleka wapi kote barumba na koti kutu na kombo na makambu ya karma pate ba millionaire ba première dame Amanda la duchesse banzembo zebele na kote kofolo mide na kende koloba lisusu bango tu baza vivant ezate ke nazolo babati abatu ya kala bango tu baza vivant ya kofina ko yako bimisa kaka nzembo moko kuku ou bien zero faute ko fali akolobanini kote kuna kote bari banzembo ya baritme inosubi ya leki fali na musika kote banzembo ritmiki to matato kita verite ya mwana kote ba seben wera mezomere lekiye fabrigaza lekiye kote ba seben fali ya leki kaka batu na visibilite visibilite batala kiyo na ba YouTube wana binot bango tu na ba vante kote ba platform baza zero mutu oya koti sipe disque d'or azate mutu azwa kuteka plus de 50,000 azate certes na ba pemi susu so na za na zalo bana niveau ya France bango su zero sika fali akoleka batu na nini ki def shit na ye yango na za ko lakisa bino shit na ye etoni na ingratitude avec ku fiolo mide kote musique travail za muke fali
a comme neti bipolaire soki a leki na télévision ya ba congolais alobaka makamu susu soki na makamu TV ya Libanda alobelaka pe makamu susu donc ayebaka makamu nini ya koloba penza ayebaka ngu penza te soki yango bomonaka toujours ba interview na ye soki azo sala ngu na Congo ezalaka toujours na batu oyo basalaka interview na ye parce que bango bayebani basalaka bifinga osala boy mais soki falaza pena garçon bikinga na za musicien akende koleka na ba chaîne ba misusu ba batu oyo balobelaka ete soki aza capable aza garçon akende koleka na peto yoka soka koloba nini puisque falina no il n'est pas bon na ba na nini improvisation. C'est un musicien qui n'improvise pas aux autres, à l'émission, à improviser, à l'émbagaté, à l'émbagaté. Il y a numéro 1 qui est le numéro 5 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 qui est Azok n'est pas été parce que ma songe boza ko mema na musique ezo sali sa falite ma songe boza ko mema na musique eza ko boma carrière ya fali so le lo fali aza ko chiter c'est grâce à ba ma songe oyo boza ko mema na réseaux sociaux ma songe nyoso bo sangisa ma songe pona kaka ko sala ka batu nyoso mabe mingi le lo ma songe na bino koma ko déstabiliser comment va ko déstabiliser Inosbi mais na zo est-ce que na makambo Inosbi ka la milité faut na soutenir jeune na biso na jeune leader puisque il travaille bien azana droit ya soutien na biso à 100% lelo na pesi mino ka préméditation ya shit ya fali poupa na pesi moi 3 points moko bo na la que musique na e qualité musique na e zap na mabe nalobeli pe ingratitude na ya averba tu ba spesa ye mwa vi nalobeli kote makambu na ya rumba kote makambu ya ba seben pe kote ya ba ritme donc na makambu wana nyoso boko mwana ke fali azako zonga sima ba ritme ya malonga ezate makambu ebele ezape nana shite pa fali en tout cas abonnez-vous c'est moi toujours Gilmas à la prochaine.